siège na biso décidé ezali lokola peine lobby banani FARDC na la police bamona kaka bato bakende te babi non trop c'est trop ne baye kobuka bandeko na makolo baviole na basi na kati ya parti oyo tomoni lobby eza sur état de droit te et comme état de dictature et puis toyebi bamatricule nyonso ya mituka oyo eyaki réforme na armée esengeli esala nini esalema babi bapolisier wana ti bomonaki bakobimisa makasi nyonso parce que bapesaki bango 5 000 francs chacun bakotraite biso koleka ta nyoka soki eza IDPS bafungoli palais du peuple IDPS à côté si lombo akopesa importance na peuple congolais bato bakoboma bacongolais matin midi soir ye ake konégocier na bango balingi basala makambo oyo Kabila pa asalaka soki ya solo état de droit eza bamilitaire wana ya baplaque ya matriculation ya jipe na bango esengeli basala nini bakanga bango tosepeli na ngo te ata moke il faut bapréparer stade de martyre mpo batiaka peuple mpo parce que prison ya makala eza moke eza violation balongwe na balabala bakoti ntina kati ya lupangu babeti bato masasi na kati ya lupangu baviole babasi est-ce que vraiment wana pene ezali basoda congolais ou bien baza barwandais comportement ya monsieur Mbosso médiocre tosepeli nango te Mbosso faut bakanga yo na violation au sali au côté de FARDC abeti ba masasi asasi ba maman Mbosso a se préparé à côté de ce pays comment Mbosso a banda kotia bato ete ba sele bande konabiso un viol avec ba coup Mbosso a cause à l'accord Mbosso na peso merci na nzamba bakela na nyeso sa biso peuple congolais makambo ya proposition ya loi électorale ezali affaire ya poche ya mutu et kuzoba oyo elekaki na ba échéance passé ezonga lisusu et tosalaki mabe bango na UDPS balingi te na union sacrée balingi likambo wana te déjà ndenge FARDC aza kobanga po image na yeke mokili mobimba nana bengaki FARDC le président Martin Ekoya azalaki très fâché apesi bino mamerci abi moto moko abanga oyo ezoya eleki wana ata bahôpital nyonso na butu kota bandeko tu bazoki Daniel Safu alobi topesi fayulu raison abi président Mbosso soki bosali erreur eke bolekisa loi oyo na biso Daniel Safu sokozwa basi na biso bana biso na balabala adosi masi alobi Mbosso yoka libanda bato bazali kokufa koluka teke bakila oyo ezala mutuna zwa lwa wana bomba yango na tokuna la police wana za na makasi te pour sentir résistance aya temi liboso à porte ya SID pour kaka kota ta na porte ya lupango asala ta 40 minutes yo za na mandoki yo za na bagaz mais peuple azana na eloko te azana eloko te na maboko mais kota na porte batala yo ba sentir résistance à makasi za boete na boyende tokozongisa bango si mais za boete ebisi bango eza premier épisode deuxième phase les za boete deuxième ezato ezate deuxième ezato ezate donc continuer na bango boeti na suki za boete maboko pona biso morona ande kwesali soni pasi pe mawa makambo eleki lobi etalisami na fasi ya monde kolakisa ete loyembo oyo ndeko Chilombo ayembaka état de droit na Congo eza te loyembo oyo bato ya UDPS bayembaka ya état de droit eza te parce que peuple congolais abimi na nzela ake kobunda te ake kopie te ake koyiba pe te ake korekame kaka eloko be moko akomi yango na bapapier atombo likolo mais yo la police oza wana akadre kaka population eza boete mais yo bandi kobeta population kolakisa makasi na wana mandoki po tomona ete yo ndo oza moto ya makasi wana tokozela yango na beni eza boete boyebisi biso boza na mandoki ya malunga te bokolia malunga te bokofutama malunga te mais force na bino bokoya kolakisa yango epai ya paisible citoyen est-ce que eza normal ete
abimaki na mandoki peuple abimaki na milangi peuple akotambola kaka na nzela constitution ya mboka nde epesi ye ndingisa wana peuple ayoki atosi obe constitution na ye akotambola yo koya kobundisa ye mpo na nini me yoka ndeko injonction bazwaki bayebisi biso na basource mosusu ya se na se babi bapolisier wana ti bomonaki bakobimisa makasi nyonso parce que bapesaki bango 5 000 francs chacun policier ya nzala ya pasi amoni ete atikaki matembele te na ndaku bapropose 5 000 francs po ete régime oyo bazoconsidere biso lamuka koleka ta nyoka kutu bakotraite biso koleka ta nyoka ata nyoka batretaka ye boye te eza boye te soki eza idps bafungoli assemblée palais du peuple idps à côté eza boye te tomonaki Jean-Marc Aboun kosimba major na nzoto kokata ye même bouton ya teni est-ce que tokaka bainterpelle Jean-Marc Aboun po aza moto ya idps eza boye te mais biso lamuka tosimbi policier te tofingi policier te tobomi mpe policier te mais idps abomai policier na palais du peuple eza boye te toyebi yango to toyebi yango te est-ce que tomonaki procès policier esengeli afungola makutu na ayebi ete idps nde aza ennemi na eza boye te idps nde aza mongunia na eza boye te biso toza na bango même moral sauf que bazocomprendre biso bien te lokola baza na nzala bazomanipule bango nde omoni bapesi bango ba 5 000 francs babima na nzela bakomi koconsidere biso lamuka lokola M23 mais eza faute na bango te ezali faute ya ndeko Chilombo eza boye te Chilombo akopesa importance na peuple congolais eza boye te tomoni yango Chilombo asimbi nzela abimisi mbongo na trésor public mbangu na Kenya na Kenya Chilombo kesala nini totala Chilombo ye wana ke konégocier na M23 bato bakoboma ba congolais matin midi soir ye ake konégocier na bango mais peuple congolais o baza bandeko na ye ya boy kosola na bango akeluka kosola na ba rebelle et kolakisi ete akopesa priorité na ye epai ya ba rebelle eza boye te biso peuple congolais toza considéré te epai ya monsieur Chilombo yango wana biso peuple esengeli totema tosala nini tobengana ye akende mpo ye akoprivilégie ne ba rebelle eza boye te makambo na koloba na kokosa eza vérité yango ekomwana na face ya monde bayebisi ye boye ntango ake na Kenya Lamuka ne tombera jamais. Ingeda. Lamuka ne tombera jamais. Ingeda. Lamuka ne tombera jamais. Ingeda, Ingeda, Ingeda. Mande Fayulu, Rezaïli. Kabila oyo kutu tolobaki aza assassin criminel na bandeko na biso ya IDPS. Oui. Kabila wana abetaki M23 pakataki miti na Rwanda. Musu bakoti na Uganda. Kabila boyaki même ambassade ya Rwanda ezala na Congo eza boye te yango te obie senge tosala angele na ndeko Chilombo eza boye te nazongisaka biso toujours na maloba Chilombo batuni etango azaki candidat président yo awa bobande koakize Rwanda nde zo koatake biso lelo soki yo zwi bokonzi okosala nini na Rwanda okotia mir to kokata relation diplomatique habite na bashema na bino wana nyonso nga naza te nga naza chouchou ya ba Rwandais eza boye te abi d'ailleurs na kosala bango pont abi entre biso na Rwanda ngai Chilombo soki na komi na pouvoir na kosala pont eza boye te lelo tokomona pont wana tokomona ngo te tokomona pont ya liboso Kabila abengana ambassade ya Rwanda alobi pas question ambassade ya Rwanda esengeli ezala te parce que Rwanda nde eza koatake biso eza boye te mais Chilombo ye azongisi ambassade ya Rwanda Karega oto komona babengana en Afrique du Sud balobi moto yazo mérité te kozala ambassadeur balobi akofanya so na Afrique du Sud te ba Sud Africain batelema babengana ye mais Chilombo lokwa ya ko travailler pour na bango azui Karega ayena na Congo toko comprendre ba point yango Lamuka ne tombera jamais. Est-ce que toko comprendre ba point yango Kabila boya ambassade ya Rwanda Chilombo ache yango awa Karega babenganye na Afrique du Sud Chilombo ya che awa eza boye te mais yoka ndeko Afrique du Sud wana tokomona bako bunda même pona biso ba congolais lelo soki Rwanda esiejaka te na kati ya SADC c'est grâce ya Afrique du Sud eza boye te yoka histoire Afrique du Sud elobi ete Rwanda nde etakaka biso
lokola bakresaka biso babomi bakongolais mingi na makambo ya sadek Afrique d'ici bapesa na point na bango koloba ete Rwanda koyi kosiége awa te parce que baza bacriminel eza boye te Afrique d'ici lebundeli Congo mpe alongi bitumba mais biso bakongolais Tshilombo lia défendre Congo ya kotikane biso lokola baorphelin moto akobundela biso aza te tokomona bapaya nde bakobundela biso eza boye te mais lelo nini ekosalama Tshilombo akokende kaka toujours pa ya barwandais oyo bakoboma biso matin midi soir barwandais oyo baza koandeye biso matin midi soir nde Tshilombo akokende négocier na bango ntango boyoki etake konégocier na M23 mutu akosa yo te eza Rwanda eza boye te eza Rwanda to eza Rwanda te ake konégocier na M23 oke konégocier na bango nini balingi basala makambo oyo Kabila pa asalaka ya kozwa barebele kokotisa bango na armée kozwa barebele kokotisa bango na politique ya mboka na biso kozwa barebele kopesa bango bainstitution ya mboka eza boye te yango tokoloba ngai na yo esengeli tofongola miso awa ntango Tshilombo asali union sacrée tomonaki M23 koadere na kati ya union sacrée eza boye te mais lelo M23 aza na kati ya union sacrée bango nde bakoboma biso bakongolais pour dire ceci bato bakotake biso eza union sacrée eza boye te union sacrée nde ekotake bakongolais eza boye te parce que M23 eza na kati ya union sacrée nani aza mokonzi ya union sacrée ndeko Tshilombo donc union sacrée ya ndeko Tshilombo nde ekotake bakongolais eza boye te eza boye te ntango baadere na kati ya union sacrée tomoni bataliba babeteli bango maboko basepeli mais lelo tokokufa bino bataliba bokoloba nini tolobaki mbondo tomelaki wana ekokanga biso na mongongo eza boye te ekani Tshilombo nde omoni malheur ekomi kozongela epai ya bato ya UDPS lobi loleki babwaki baimage fils mokoko aleki na média akritike ndeko Tshilombo abi Tshilombo tika kose distraire tozonga na bafondamentaux ya UDPS abundaki mpo na le peuple d'abord mais le peuple d'abord na siète ya congolais tozomona yango tolobi conscience ezongeli bango eza boye te conscience ezongeli bango te ezongeli bango te fils mokoko mutu ya UDPS alobi tozonga na bafondamentaux bitumba okondo Etienne abundaki yango te tokovivre na monsieur Tshilombo eza boye te pour dire ceci tolobaki yango kondo ntango akufi akendaki na UDPS na eza boye te epuis ntango Tshilombo aye asali conglomérat ya baninga na ye badiaspora bautaki na poto mingi toyebi bakashe judiciaire na bango eza ya kobeba mingi bazalaki wana miyibi na poto eza boye te mingi bazalaki kuna bazalaki bakondane mais Tshilombo aye na bango awa apesi bango mboka Congo badirige okindoki te est-ce que moto abandaki koyiba yo tikeli porte ya monene siko okite ezali akoyiba to akoyiba te nde tozomona bato bakoyiba mpe kopie eza badiaspora baninga ya Tshilombo eza boye te yango fils mokoko atali abi te Tshilombo bitumba tobundaki yango yo te eza boye te abi tozonga na bafondamentaux bato nyonso bakokosa yo mais avant fils mokoko aloba biso tolobaki yango eza boye te tolobi Tshilombo bato nyonso bantour ezala bamboso ezala babahati bakolinga wana bolingo solo te ezala babembe eza boye te eza récitation totangaki na école primaire ya le corbeau et le renard mais c'est Tshilombo tikala kozala bote eza boye te bato bazoflato nde mpo na fourmage oyo oza nango na monoko une fois barécupere fourmage bakobwaka wana poubelle eza boye te yango tokomona lelo fils mokoko alobi bavérité baenleve fils mokoko kino lelo tokoloba akomwana te esika azali bakoti na ndako na ye bapanzi meme mutuka na ye okomona policier aye na mbeli na ye akoti na motoka mutu afilme mpo alobi ete eza mutuka bacriminel ekolakisa ete régime eza régime ya baaventurier esengeli tobengana yango eza boye te bakende to bakende te kosouffrance yango emati makambo fils mokoko alobi ye aza na pouvoir eza boye te malobi na assiette ya congolais makambo bokoloba ezomonana te mais bakoloba nini otie ndeko Tshilombo akosala mingi eloko ekoboma communication nde eza malamu te nani ayebi biso makambo ya communication muze ntango ayatia toyokaki makambo ya communication communication ya vrai eza peuple ye moko
okokuta na peuple na nzela na santé malamu okomprendre que mboka ekotambola malamu eza boye te ntango okutani na congolais akozwa moyen ya déplacement na facilité ekolakisa ete mboka ekotambola bien ekosengela te kozwa moto ekosenga te kozwa moto kotinda yo opesi ye mbongo leka na media lobe to Tshilombo atie couleur na immeuble bongo ato otie couleur na immeuble etali peuple congolais na nini yo tie couleur na immeuble opakoli mituka na batransco opakoli couleur na batransco plutôt ya bétidia na sani ya bakongolais tomoni eloko mais tokotuna lelo mituka oyo opakolaki couleur eza moto akokoka kosala mosala te mais bakokosela communication makambo communication bino bokoluka eza communication à lokuta epai Tshilombo asali mosala te yo lekaka osala kitya lelo bakokanisa république ekomi ndiye makambo ya wenge eza boye te bato bakodirige biso lobi bazalaki bafana wenge eza boye te yango tomoni lelo olefo batravaille mpo na peuple mais bango bakomi koluka ndeni babeta wenge concert est-ce que soki obeti wenge concert na stade de Martyrs ne changer vie ya peuple congolais ne batiki koboma congolais na est yango tokoloba ete esengeli tofongola miso ndeko Tshilombo en soi aza na programme te oyo ekosala ke kongo na biso ezala développé soki tokonstate ndeko Tshilombo akosala mayo babengaka bibamba akosala biloko ya tanto plutôt na meka kaka soki esimbi babeti maboko soki esimbi maboko te esimbi te toluki mutu tolati bere eza boye te tomonaki makambo ya baso de mouton totuni Tshilombo est-ce que ntango yo oyaki na projet de société no okodefendre yango na hôtel Béatrice olobelaka biso makambo ya baso de mouton mais aye akomi wana vision eza te mayele esuki ye akoyeba te akosala nini abengi camere tosala nini camere mpe lokwa azalaka moto atangaka mwa mingi afungoli babuku atali projet Kabila atikaki ya so de mouton tobeta yango babeti yango ntango esimbaki te bazwi camere babi camere moyibi eza boye te mais ntango basali effort badefidefi sur bambongo mosusu apa basali so de mouton esili babi faci beton otindoki totindoki te moto mobimba azalaka responsable te soki ebebi eza bato mosusu soki esimbi ye nde beton awa makambo ya bapioni ya Namibie bagangaki awa papa atindi faci atindi wana chaîne na bango Top Congo eza boye te Top Congo na 10e rue Top Congo afonctionnaka boye Top Congo eza ya Christian Lusakoli eza boye te bokomprendre mwa philosophie Top Congo eza ya Christian Lusakoli Christian Lusakoli azalaka moto akimbangiste te mais azalaka proche ya bakimbangiste eza boye te yoka logique ya bakimbangiste bakimbangiste bango batravaillaka na opposition te na peuple pe te bango batravaillaka toujours na pouvoir en place eza boye te lolenge moko logique wana Christian Lusakoli akomemela na Top Congo lobi azalaki na Kabila proche Kabila bendani ye wana akomi proche ya Tshilombo eza boye te akomema logique wana esika mosala ekosalama te okoyoka na Top Congo bakoloba makambo bampio awa na Top Congo nde basalelaka biso makelele oyo toke na selemba oyo tofilme tomoni bapoisson eza boye te na nsima toyoka kaka badepute ya union sacré mosusu mpe ya UDPS ya famille ya Tshilombo balobi totikali komona bapioni te asekala basani balongoli ministre économie eza boye te mais soki projet wana esimbaki elingi ozala faci beto eza boye te awa esimbi te bazwi moto ya Bahati Lukwebo balatisi ye charge yango omoni Bahati Lukwebo aza na kanda na ndeko Tshilombo eza boye te aza mpe na kanda na ndeko Mboso parce ke bayokanaki ntango bakokende mpo bakweyisa Kalumba babengisaki badepute na hôtel du fleuve bapesi badepute Kaniaka babi bosauve moto mais na suka bato lokola Eliezer na bamisusu wana bato ya union sacré bayebisaki biso ete baliaki mbongo ya baexpatrie basali ke bakweyisa ministre wana na miniti oyo tokoloba na kati ya union sacré eza pilili oyo Bahati akokoka komela yango te ti lelo eza pilili oyo ye moko Kalumba ti lelo akokoka komela yango te eza boye te nde tomonaki saisir cour constitutionnel ka bango mosusu babi Kalumba tika badistraction déjà okweyaki atoke na cour constitutionnel eloko ekochange te mais lwe elobi boye ntango bino badepute bokweyisi ministre
c'est-à-dire ministre wana aza réputé démissionnaire. Et ça peut être lui lobby dans 48 heures et c'est là qu'il faut déposer lettre de démission auprès du premier ministre. Et ça peut être est-ce que depuis ministre économie à quoi tout le monde a déposé lettre? Tout le monde a déposé lettre et qu'on a qui s'est été mboke koufi mboke kotambula malamu te soki to umena ndeko chilo mona régime na ye oyo ya bashekulaire bandeko nanga tokokufa lisusu eza boete makambo na koloba ya kimoyibi eza ngate nde na bimisi yango proche ya ndeko chilombo aplis aza kasaya eza boete kombo na ye José Panda alobi nini abibiso nyonso boko mwana kati ya union sacré toza miyibi sko union sacré wana mokonzi nango eza chilombo eza boete ya lobi biso nyonso na kati ya union sacré toza miyibi eza boete c'est-à-dire na chilombo pasa nani aza nani est-ce que ngabo na lobi yango moto alobi ministre na ye ya recherche scientifique eza boete chilombo aza nani siko moyibi mobeko elobi nini tango bokangi moyibi esengeli tosambisa ye eza boete tango tokosambisa ye soki abimi coupable esengeli totinda ye na prison eza boete ekolakisa ete même procureur général de la République esi akufa kala eza boete poste wana etikala vide eza boete parce que déclaration ya bongo et apesi moto asali yango eza ministre en fonction na bamboko état de droit ezali tolingai tomona procureur de la République abi ministre yaka na noir parce que ça na beleme eza boete yaka fanda yo lobi ana kati ya union sacré y compris Chilombo oza miyibi lakisa biso Chilombo ayibaki nini oyo ministre ayibaki nini comme ça biso tosala banquête po tokanga bato wana mais toki José Panda basali batiki ye mopanzi ni interpellation mais soki ezalaki liki mulopo ya kokupure na prison kalobi ke régime ya Chilombo eza ya miyibi ye wana aza na prison eza boete bakangi moto oyo po alobi ka régime eza ya kimoyibi bache 4 mois na aner mais aner Chilombo yo baki eza ya kokanga mais eza boete bokangi moto 4 mois bobimise na aner potika ya samba mbala moko prison po nani po alobi makambo José Panda alobai ke Chilombo aza moyibi est-ce que boye neto kotonga mboka mboka etambolaka na kimoyibi te makambo José Panda alobaki ba preuve na yango pe tokomona yango eza boete tokomi tuna motuna awa boyibi peuple congolais mbongo ya rare mbongo wana eza wapi mbongo wana ndeko abakisa esali nini bakosaki biso ba wifi gratuit na ba université wifi gratuit na magasin ngayo nakoloba na fanda na Delvaux nakoleka nakoma na Delvaux te soki naleki na magasin te eza boete kende na telefone na yo fongola connexion wifi totala soki ozwa connexion ekolakisa ete régime eza ya kosa leka eza boete eza régime ya oyo fali alobaki kosa nini leka Chilombo ye na système akosa leka akosi biso gratuit wifi gratuit tokende boye eza te ye deja alekaki ntango tokozele makambo ya wifi awa alobeli biso makambo ya gratuité toke kuna na gratuité totamboye gratuité eza te ntango tokoluka ya koexplike biso akimi akesu na makambo mosusu oza 45 territoire ekolakisa ete moto aza na politique ya kosaleka eza boete toke sikoyo na 145 territoire tebisa papa yebisa biso source ya financement akimi ake na makambo mosusu négociation na barwandais ekolakisa ete aza na politique ya kosa leka eza boete Chilombo esengeli tobenga na ye eza boete parce que akodefendre Congo te yoka ndeko tango ndeko Chilombo ake komi coach na makambo ya makambo ya Afrique de l'Est eza ngambo su Chilombo akoti biso eza bato lokola bako maîtriser makambo akosala te omoni tango tokendaka na baassociation po eza association yoke kota association evivaka na bacotisation eza boete awa toza deja na baassociation tozali tokokofuta mbongo te yoke kota ya Afrique de l'Est na Afrique de l'Est biso Congo toketeka nini totipa eloko te eza boete nyonso tosalaka ezaka biso tozwaka pa ya bapaya biso tozwaka biloko ya Congo te tokekoketeka libanda eza boete fai tomona ata fungwa na biso Chilombo abike fungwa na biso ebanda kotekama na Kenya
mais il y a quelqu'un qui a un intérêt personnel. Ça veut dire, à quel coup n'a nini? Et c'est une République démocratique du Congo, il faut si quoi banda couper sa cotisation. Ah yo ko le lambongo ezate. Cotisation ko futa kuno ko zwa wapi. Yo ka si ko ndenge fonctionnaka. Tangu yo ko pesa ba cotisation te. C'est-à-dire ba otangela ba nyongo komi na yango. Pe ba nyongo wana ko futa ngo avec intérêt. Donc to ko sutuka lobi to yoka République démocratique du Congo tozana nyongo ya 5 milliards 5 milliards yango to yibaki nini to defaki nini to defaki le côté po chilomba ko tsa biso na mambo Afrique de l'Est. Peuple congolais to fongola matoi to fongola pe miso za boete chilombo so to tikeli eta eza pona pasi na biso e bakisama lisusu moto akolinga pasi e bakisama zawa biso ne to temi atoko luka chance mais za boete mais chilombo ayebisaki biso biso ba congolais to yokaka wapi Chilombo abi peuple congolais soki boza na posa changement ezanga Chilombo eza boete Chilombo abi changement eza Martin Fayulu Madidi ete to tchake mandoki kwa loba yango to simbela ke banzete kwa loba yango mais soki yo peuple congolais okomona changement te parce que yo ki makambo Chilombo alobaki te Chilombo apesi biso directif abitala bino ba congolais soki bozo compter na nga Chilombo Bokote la miso. Abiso yi bozo konte na ngana Chilombo. Boye ba ete boko konda lisusu. Eza boete. Lelo to kondi to kondi. Lelo to kutu kite to kutu kite. Parce que Chilombo ba so to konte na ye to konda pe to ko souffrir. Abaki le changement s'appelle Martin Fayulu Madidi. Fayulu a tchake mando kite. Peuple congolais pas simbela ke banzete te. Et ça parce que ayebe expertise ya moto wana ça boete a comprendre que était moto a travailler na tata na ngai parce que Fayulu a travailler na Félix Tshisekedi ça boete moto a ko sabiso te Martin Fayulu a travailler na Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba pe Etienne Tshisekedi wa Mulumba na tan wana amona ki moto aza crédible ko le Martin Fayulu azate ça boete raison pour laquelle alobaki Fayulu aza commandant du peuple. Est-ce que tu constates aza commandant du peuple, tu commandant du peuple? Moto alobaki yango. Tant on a toko tuna yo fait Tshisekedi ozalaki wapi? Yo Jean-Marc Kabundo bande kokanga. Ozalaki wapi? Yo Diste Kabuyo comment on l'a na Top Congo, ce qui Fayulu alobi, alobaki na 20h, yo na 3h05, ozali na Top Congo. Ozalaki na tant wana wapi? Et qui s'est moto tata Kondo Etienne Tshisekedi abandé ko compter na ye c'est le président élu Martin Fayulu yango moni tata ava kufa lobaki nini alobe sengé to simba Fayulu to tika ye te ndo moni maloba wana Félix alobaki eza testament o Etienne Tshisekedi atikati lokola batu wana balinga kotanga te mais Chilombo kende kotata na bibliothèque tata te boyebisa biso ete tata aza soki azaki le premier docteur docteur Aliboso ya Yambo na Congo eza boete moto asaki droit docteur Aliboso boyebisa biso eza tata Etienne Tshisekedi mais yo docteur à droit okomaki ata ba document te est-ce qu'un docteur mutako ko bima docteur saka koma mikanda mais soki akomaki Chilombo kende kota mikanda tata akomaki kende kota la projet ya société ya tata lolenge nini tata bande ko kanisa Congo e kozala lobi eza boete mais to komona lelo eza na logique ya Kagame to komona nini misala tata lobaki soki azui pouvoir akokomisa ba kongomani ba millionnaire Chilombo habite soki na komisi ba congolais ba millionnaire bato bakotumbukela nga lobi esengeli bakupi kaka na misère nakende kokomisa bandeko nanga bafrère nanga barwandais bamillionnaire eza boete ntango ye akamati or na biso okomona président de la république mboka na ye balobi to ya chômage eza likolo eza boete to ya chômage eza wapi likolo ekosengela na biso to créer baemploi siko telelo ekoki kocréer baemploi eza usine ya raffinerie ya or parce que si ka makambo wana esalamaka eza bisiko baemploi créamaka eza boete mais Chilombo abite makambo nakoki kopesa yango bacongolais te il faut nakoki kopesa yango barwandais yango tokotuna yo intérêt nini eza ozwa or na biso okoki kopesa barwandais
eza na makambo ebatami na sima forêt eza boye te po to comprendre makambo wana esengeli to percer na forêt wana eza boye te peuple congolais tokopercer te tokopercer te il faut tokota na forêt wana totala makambo nini ebombami na sima Chilombo azwi or na biso apesi barwandais awa bacongolais bakoluka babi Chilombo makambo ya maponami eza makambo ya parti politique moko te eza makambo ya bacongolais nyonso boya tofanda trouver consensus totala lolenge nini tokoki koorganize maponami oyo elongo bani Chilombo abi te bino bacongolais nga na considérera bino te akimi mbango ake négocier na barebele tokendaki esalemaki nango mais tozo déplorer na mutu oyo tozo benga mokambi ya enguma munene lokola palais du peuple assemblée nationale Tata Mboso tokomi wana Tata Mboso a recruté apesi bambongo mbongo oyo ya mboka akaboli 6 000 na bana ya parti na ye baya ko soutenir ye biso toleki wana comme batu oyo bazokende kosonde bazoloba na tuni bango mama bosala nini awa jeune bosala nini ote toye awa ko soutenir Mboso po balobi bazolongola ye na biango boye bo soutenir ye balongola ye te bino nde boye liraki ye po ko ma place wana ote tiko bozo ya ko soutenir ye na likanisi nini pe apesa bino nini bêtement aussi apesa bino ba 6 000 amuka oye na tuni bango à part ça nini lisusu ote likambo oyo ya ko soutenir mandat ya président et comme il y a 7 ans au lieu de 5 ans tolingi yango te iyo bolingi yango te Mboso muta yebisi bino ke alingi yango te or ye aza complice mobeko wana etika la bongo mais to yebisi bino mboka eza ya bino te bolongo adali media ezo inda karate boyeto boyete ese to sala mabe ba mama batuni balo Mboso a mo continent nango ko yindi salisu solobi ko sala calme ko se pela bandeko jojo ngabo ko to yebisa bana mboka keno kuna Mboso aminene to kede lokola mibala tango to kaka to bima boye bandeko na biso na croisement triomphal na Tuileries Lamuka aouti déjà kuna na siège a commis déjà na niveau à station pembe na porte ya palais du peuple boyete biso lokendaki pona nini objectif na biso ezalaki mibeko ya lokuta et votamete na assemblée nationale koyebisa pe monde entier ete ba partie prenante nyonso Lamuka en général FCC société civile na bango union sacrée ya ba warrior ya bamiyi makambo ya proposition ya loi électorale ezali affaire ya poche ya mutu esengeli ba parti wana nyonso banzala po totombola mboka na biso buzoba oyo elekaki na ba échéance passé ezonga lisusu ese tosalaki mabe bango na UDPS balingi te na union sacrée balingi likambo wana te mais c'est Félix azomona kaka poussière oyo eza na liso ya moninga mais aye azomona ngo te balobi sangisa ba partie prenante nyonso awa bo trouver compromis po makambo ekele liboso alobi te abeti sourd oreille mais mbangu azokende Kenya koyokana na ba président wana na koluka kokuta na ba rebelle ozokende koluka osangisa combien de fois ozoloba ko azosala la diplomatie tango ozomona Rwanda okena nzela diplomatie esimbi te il fallait osala nini otika et pour preuve mutu yango oyo azobunisa biso oyebisa Kagame na réunion wana atikalaki kokende te sabotage te atini ministre ya affaires étrangères c'est-à-dire aboyi alobi naza nanga kuna te eza déjà une façon ya kosaboter ebongo yo banda kofukamela bango jusque zakan bimisa mpe manduki na yo lakisa force na yo lokola diplomatie esimi nango te bato nyonso balobi ete nini état de siège esengeli elongwa bokanga déjà bato mosusu ya biso oyo balobaki ke non état de siège elongwa mais oyo lelo ntango motu nyonso azoloba ke non elongwa okangi bango te mpo na nini Lamuka oye donc bandeko na biso ozala mutu ya aner ozala mutu ya union sacrée oyawa tozana posa totombola mboka na biso ekene liboso botika fanatisme
tala fanatisme M. Félix Azoluka akomi kodiembela nsima ya Léopard akomi kodiembela nsima ya artiste musicien nsima ya bakarateka po aluka kaka populisme boye te amoni ya kosala eza te tika adiembela ta nsima ya Vandom akotikala koya na investisseur moko awa un voleur lokola Vital Kamerhe toloba te mutu nyonso basambisa ye amoni ni kazalaki moyibi eza nyonso ake mutu alobaki yango lelo bokomisa ye premier ministre ya bamiyibi na mboka investisseur nini akoyake no Kamerhe moyibi na au sommet ya institution ya mboka aya na basociété na ye ese akoya tala niveau ozala mutu ya IDPS yo sepele makambo ya bongo monsieur Félix azokende mutu akosa bino akotaki bokonjo na moyibi yango nde ozomona lelo akoloba o te union sacré mutu azokale ngai ekokoma o te charge elekaki ngai makasi ya union africaine en tant que président union africaine yango nde nasalile peuple congolais bolamu te aloba yango to aloba te tona biso likambo nini mutu mobiba nyonso aka baraison oyo asalaki nga boye epuis avant-hier awa tomoni jules awa na kwe alobi qui bloque aux juges l'UDPS excepte ebongo yo ozoluka nini lisusu bandeko na biso en gros lobi tokendaki et puis le mal était quoi monsieur Moso a sensibilisé bana na ye na mbongo ya mboka balobi basala nini basoutenir ye tolobi eosima nango batala boye lamuka aza koya na nzela boye te tobenganaki bango tolo bolongana wana tobengani bango bakimi bamonanaki lisusu te mpe baefizi na bango totumbaki yango na nko lamuka oye totumbi yango kolakisa bato te makambo bozosoutenir ezaka babuzoba mboso na mboka oyo eloko nini tokokanisa ye ya malamu bango baza wana mikolo ya buzoba yo ya kosoutenir mboso bango bamonanaki lisusu te mbala moko ye mboso ntango ayoki likambo wana abengi bandeko eloko akokamwa bapem toyebi bazalaki police militaire soki militaire asali buzoba pem aye kokanga ye mais qu'est-ce que nous n'avions pas constaté hier bapem mboso abengi bango ke soki botika la police akokoka na ye effectivement la police akokaki te bapem bauti na kankokolo babimi na bajip babandi kobeta batire babale réel bandeko na biso mibale bazwi babale me bien ke nano bakufi te tozoyeba te kuna ezosuka nde nini bamemi bango na jip na bango mpo endise mona na te tina kankokole wo balongwe wana bandeko ntango bapandi biso baketi na siège bato bavandi na ndako na bango bazokengela bamilitaire baye kosala forcing et puis baye kosala violation à domicile boye te bakele miboko bazawa mutu avandi na ndako na ye yo ye obuki portail obeti bango ozokisi bango et puis opasoli bavitre ya biro soni to soni te yango wana soki ya solo état de droit eza bamilitaire wana na baplaque ya matriculation ya jip na bango esengeli basala nini bakanga bango bamilitaire oyo bainfiltre tozomituna baza bacongolais to baza baétranger mpo un congolais na bosomi ya mboka toluka bolamu akosala eloko basalaki wana lobi te raison pour laquelle tolobaki réforme na armée esengeli esala nini esalema puisque militaire oyo bakosaki ke bakofuta ye $400 ti lelo azwaka yango te akosepela na mokonzi ya bongo ata mokolo moko te mais à notre grand étonnement tozomona bamilitaire bazoya congolais batia ordre bakomi kobundisa biso il y a eu beaucoup de blessés bandeko eza mpasi mpe mawa donc na régime oyo eloko moko ya malonga ya kosantande nango eza te sanction na bango na 2023 mpo bilan na bango eza 0 en tout cas bana lamuka président lobi na siège ayaki na se ya mbula papa aye awuti faden bana bakeyama ye balobi tokende omona tosali mosala et puis eza représenté na kati ya RDC mpe na monde entier baoyo babenga biso bandakala bakomi na soni to bakomi na soni te policier bazokama balobi obji
batuti bavenke bazoyaka na siège boyete boyete bapolisier batuna monsieur Fayoulou azana kisi tonine bato bazoya sekoya et puis en bref ayebisi biso la victoire est certaine oyo bozoluka oyo bobundeli lobi bokobuka mbuma na ya Bosso to président de l'Assemblée nationale aza na société moko ye akolakisa ba congolais esika ya zueli mbongo ya kokorope ko congolais donc Bosso akokangama na ba infraction oyo escroquerie vol détournement corruption parce que yende aza kobeka mobeko ya mboka et tant que président de l'Assemblée nationale mabunda oti kobima mikole umeli même pas tomoni Bosso ako tanga koti a présenté biso ba société na la fiche de paie oyo azo produit mbongo ya Congo soki alakisi ba société te et que ye azo corrompre ba député pour ba voter loi Bosso ozala condamné na défraction suivant corruption détournement escroquerie abus et confiance. Donc Bosso a se préparé à côté de ces pays. Aza moto sa confiance était Bosso Aza Moïbi parce que yoza na société té et tant que président de l'Assemblée nationale oza polo bela ekolo mais okomi boni obanda kokoro peuple congolais. Or parler du peuple babengi yango na lingala ndako ya population ndako ya ekolo ya Congo et que ndako ya ekolo ya Congo soki député koti interdiction ezali soki yo koti interdiction ezali soki mama koti interdiction ezali kombo nango nini mais comment Bosso abanda koti ya bato ete harceler bandeko na biso un viol avec bakou Bosso à cause de l'accord condamné Bosso à sa base et à détournement paye escroquerie na Congo. Or corruption ezalité ba rwandais ezalité ba ougandais ni américain ni française mais base à corruption et détournement eza Bosso de base à détournement. Donc mutu ya Congo malédiction ya Congo tout conséquence à ba congolais pas à cause de l'accord condamné Martin Fayoulou Azal le seul et l'unique politicien qui aime la vérité. Il n'y aura pas la liberté sans la vérité. Il n'y aura pas la paix sans la liberté. Donc c'est ça les clés de tout changement. Bosso à cause de la condamnée. Soit à même dans ces pays, tous ceux qui ne t'ont interpellé, Aza Moïbi, Ayibi Mbongo, Azu Yangowa, à la société dans la fiche de paix, où ils ont produit Mbongo à corrompre et député. Merci beaucoup. État de droit. Et c'est pas bien qu'on député? Pas bien qu'on a Bosso? Et c'est pas bien qu'on a M. Tulomo? Pas bien qu'on a peuple congolais. Ça veut dire à tout moment tu veux partir là-bas. À tout moment, si on a un peu de wapi. Voilà. Après, on a peuple, les abonnés. Oui. Comment on a fait ça? Réellement, on a peuple. On sait que c'est quand on a le cas Sinzili. On a la kuna. Les abonnés. Oui. Na qui Sinzili d'ailleurs. Oui, mais Sinzili. Satinel. Peuple congolais, oye. La lingala va bien Sinzili. L'homme to kamati mutukawa. Siège na biso. Comme la siège. To koutier tout le coup ya bato pe. Biso to zala ki le premier na côte ya Lukunga. Na de quotidien à Zando. Na bato Kaluka. Nous étions les premiers comme la carte à niveau à siège. To comment dans ça ni deux. Munkete bana tsango ya kata basai. Grand Boulou. Les abonnés. Oui. Qui avec détermination, et là, c'est réussite en réaction à lobby et sa détermination. Vous allez le babo? Non. Vous avez des cas de lobby.
yango na isa biso que non si sali to longwa a to ken to sali ni to kende pas d'accord le beza qui ben bika to comme na siège to fandi ndo na moi ni bosa pa du peuple mais c'est mboso azui bato ya parti na ye o ya somba ki moto moko na 6000 mboso bibisi bango assemblée nationale talaka passe congolais za nango so ki ka 6000 francs ça nini mais aza moto parti ya mboso bake kuna bakomi liboso pa du peuple tala tout le coup ya bato na ba mamba na ba bilenge tala ba sebele peuple congolais oye voilà peuple congolais oye to komi kuna to tine ba éclairer ba Moïse bakene ko zakwa ba éclairer Moïse atake éclairer lo bien ya bien a komi kuna tine ba mama na bi bozaya pona nini loko ne salema comme ça ya monta ici était ba ma bébé papa to za pona mboso ba pesa to 6000 na moto ah Moïse babite bosa no kibolonga parce que ma belle zali ko ya peuple congolais oye bosa bolonga ah pour ma belle zali ko ya papo quand on peut le bas en conscience que non moto lo bibo pona ni ba policier à Congo oh tu le bolonga alaka ba ko katia mi pa congolais après ça ba ko pe en voter peuple congolais oye la bouca ne tombera jamais. Ingeta. Peuple congolais, oye. Banda konangai. Batambos batondi wala meke. Biso to bitel notre dans la fête na parler du peuple. To kenada ko sali de. To longo siège na tout le corps batona commandant du peuple liboso. Commandant des troupes. C'est Joël, vous voyez bien? Out pour les cas, out pour les gars. Peuple congolais, oye! Bandeko. Donc, comme la station, il y a pas de peuple, vous voyez bien? Station essence. Tout le monde est capable de mec et tout le coup, il y a pas de bâton de kuna. N'a pas nzete, tout le drapeau, il y a parti en bosso. Biso mabako pas, votre nez mabako pas. To komi wa to biso bango mo sala awa ni nana tini bino o biso bota mboso bino ko encourager mboso na mabe azali ko sala lo bango komi ya mboso tale tulu ku ya bato bakima kati basali ne bakati mbango tozi banzete wana o bate ba drapeau moto na nzete na ye moto na nzete na ye kamati bango fimbo waze kwa yemba fimbu peuple congolais oye na bambama na babilenge moto nyonso nini fimbu welo ne moto sovaki bango welo Serge welo ndia sovaki mama abi mo beta mama papa tokena bango ti côté idi ngwana peuple congolais oye bakima kati basali de la police la hota biso kabu la police peki ça apeki sate la police peki ça apeki sate a chimele kaka la muka populaire oye bande kona ngai tokela bango timuna na suka to moi que voilà to sa mon sens to sala to sori so bosa parler du peuple pour ça biso to kota kata parler du peuple papa la police a coquité. La police a coquité. 2h45. La police a coquité. Babeng a arrêté. Babengi FARDC. Peuple congolais, oye. FARDC, il y a 4 jours. Peuple congolais, oye. Et c'est MLC qui est là. MLC qui est là. Bato est ensemble, Bakokango. Peuple congolais, oye! Bateau résistance pendant 2h45. La police a moni moyen. Allons, avec une farde. Peuple congolais, oye! Bah, il y a 4 jours. Oya, bah, il y a Bapem, oh, bazali à Kakokolo. Bah, il y a 4 bazali de. Bah, il y a 4 jeeps. 4 jeeps pour faire DC. Il y a Bapem. Yaka kokolo baye bande konanga tan baye ba secret biso na mandoki ba bali réel
bayebisa biso état de droit baloba to baloba te Aloba. tu le maloba to aloba te Aloba. tu le maloba état de droit et que congolais aza libre ko revendiquer droit na Naye. mais otomoni lobby eza sur état de droit te et comme état de dictature état de mensonge peuple congolais oye l'homme va pas le réel basoda ya kakokolo par des CPM ya kakokolo babeti mandoki ebe la police akoki te mpe maye abandi kobetela bale réel babuki bandeko na biso ebele makolo peuple congolais oye na mitoto olobawa ebele baza na opii moto abeti masasi wana FARDC eza la police te peuple congolais oye epuis toyebi bamatricule nyonso ya mituka oyo eyaki bamatricule nyonso ezalaki déjà bandeko tozalaki eza na groupe moko bien préparé bamisu babunda te bazoserve ka bamatricule ya mituka eza bote bamisu na champ de bataille bamisu baota esikeli bakokende bande peuple congolais oye e tosalaki mabe moto bien veste atelemi mais aotala kaka nde bakokende na ndeko mulopo mosu atalaki bakokende na trésor eza bote mosu azwaka matricule ya mitu ya basoda mosusu azwaka kaka ima la muka ne tombera jamais bapesi biso mayele be kosala moto mabe opesa nde moto mayele ide mpe biso mayele babima totala bango peuple congolais oye balobaka bango nde baviola bango nde boye babima totala bango la muka ne tombera jamais papa FARDC abeti masasi torésiste mpe na bango bamonaka bato bakokende te babi non trop c'est trop nde baye kobuka bandeko na makolo ntango tomoni bongo tobandi kozonga na nsima la muka ne tombera jamais bandeko na ngai tozongi ti na niveau ya siège bamiso bazongi na niveau ya siège topanzanaki ebele defere tozalaki ebele eside so parti ya masécurité eside koyi parti monene surtout na kinshasa parti monene eza bamilitaire ebele baprof fayulu mpe baza ebele mpo oyo toyebi nzo tozoyebi bato ya eside te na baprof fayulu eza bote bake na niveau ya siège la police plus ou moins 45 minutes pour bakota na kati résistance ya makasi barésistant babimi na kati ya siège la police mandoki na bagaz peuple congolais oye plus ou moins 45 minutes pour bakota la police akoki babengi lisusu pembe mpe mayele lisusu oyo na niveau ya siège kokoma bakomi babibino boyebi kobeta te boza tobeta yo bien FARDC ayebisi la polisi yoyebi kobeta te yatona soki babetaka masasi peuple congolais oye masasi mpena bali réel na niveau ya siège kobeta na niveau ya siège soki oke na siège na biso eside omona bamire tomoni tomoki bamire esu masasi defeke eza bamire makasi nde esuka peuple congolais oye bandeko na ngai ezalaki lokola beni siège na biso eside ezalaki lokola beni lobi banani FARDC na la police oyo oyo balaka bango kati ya mifa congolais ti lelo bazwaka yango la muka ne tombera jamais bandeko la police FARDC abeti masasi baviole na basi na kati ya parti baviole bana basi tu basala na kati ya eside bapeme aka kokolo ndeko na biso rigen oyo aza plate de résistance ya lemba ye nabukanaki likolo abuki likolo babale babeteki 4 bale na makolo awo peuple congolais oye kaka résistant bazwaka bacoup tokomaki 17h le président Martin Ekoya azalaki très fâché mais très joyeux aussi eza bote apesi bino mamerci ebe tobete maboko bandeko na ngai epuis apesi bino bacouragement ebe abi moto moko abanga oyo ezoya eleki wana eza bote abi libération ya peuple congolais eza pere eza pembeni eza bote libération na biso eza pere oui babangi lobi
Peuple congolais, oye. So qui habite mardi, mon super Zoya. Tout se préparait déjà. Et ça, tout ça rébé. Hein? Déjà, nous avons fait des salles dans la banque. Pour imaginer que mon kiri mobile. Mon tabena qui m'a dit, bah, mais la quête. On dit que c'est ça. Nana benga qui fait des Nana benga qui bango. France 24 a yaki kuna. Nasuka. Quand on imagine, n'est pas le niveau siège. Maman, ça c'est quoi la gaz lacrymogène. France 24 a subi. Bon, moi, on France 24. N'a pas TV5 au monde en gros. Peuple congolais, oye. Ba image tout au monde en gros. Ba chaîne de l'occo, ba télé 50 et ça qui on a. Président Martin Lobby, alors que ce n'est que le début de le commencement. Oye, soyez ça ma casse ma car. Peuple congolais, oye. Et non, on s'est préparé que Nasuka Lobby va résister, on s'est préparé. Toi qui a bitumba ma car. Et puis de deux, à Lobby, bateau nyonso bazoti, baza na charge na ye. Azu bango na charge. Na butu wana, il a fait sortir plus ou moins na Kakokolo. Il a fait $2400. Pour qu'il va soigner bande de quoi ça ikuna. Ça côté na l'hôpital Misusu. Il m'a pas à l'hôpital non. D'abord il m'a fallu. Attends l'hôpital non sur la butu côté bande de retour bazoki. Peuple congolais, oye. Il m'a na mutuka. Akena tala mabe, azonga mabe, apesa mbongo mabe. Peuple congolais, oye. Oye. Moto ya bato, Fayulu m'a dit. Bande konangai. Parlement ba côté ça qui séance. Pour la Kimas Mangonga. Par contre, cette séance, tu vas côté la Fayulu, tu vas saigner. Par contre, lié. On a zaki ngangaya assemble. Daniel Saf. Et là, c'est Pessengaï, Malobatanga Lobaki. Alors, tu peux se faire le raison. Devant moi, ce boy. Et là, il peut se faire le candidat en Guadeloupe. Peuple congolais, voyez. Alors, tu peux se faire le raison. Pendant 2019, Bargima, tu appelles ça. Makamoto Aloba est tombé à solo. Abi président Bosso, ceux qui vont saluer et qui vont les qui saluent. Na biso ba donner saf. So ko so ba si na biso na balabala e. Wo. Bon ma biso nyoso. Tu le ma biso nyoso. Alors ma bé. Notre part ça c'est comme ça. Et ça m'a dit. Oui. La mouka ne tombera jamais. Ingeta. M'a dit du Fayulu Martin ne tombera jamais. Ingeta. Et les épées alors. Alobi ne comboso. Tala si mazonga mo. Moto. Bon temps débuté la mission sur Maloba. Vous voyez bien, il y a Fona. Ados Mabasi. Alors, Bimboso. Yoka Libana, Batmazali Goku. Okufa. Kolukateke Bakila, et Salamutuna. Dayo. Soit Loana Bomba, on a tout. Dayo. Peuple congolais, oui. FCC a contacté. Parce que mon son à Bango, pas délégué Moutouma. Il y a Bissop et Tosu Moutouma encore. Ton délégué à Dos Tomba, peuple congolais, oye. Nous surtout ici parce que l'objet a parlé du peuple. Victoire est un peuple congolais. Alors, nous disons toujours que quand il est ça, nous disons que ça arrive. Et ça quoi? Ben Bakenarata, ça arrive. Grand rebelle. Les grands rebelles du Congo, j'appelle Ben, mais ça va être. À quel temps qu'elle était? Et c'est Fayulu la quoi? Moïse Katou, à quel temps qu'elle était? Et c'est Fayulu la quoi? Peuple congolais, oye. Le contraire, Fayulu la Moune. Avec lui, Maka. Et c'est montré dans la peuple la quoi? Fayulu la Salakaye, mon côté. C'est quoi qui fait la force des Fayulu? Les peuples congolais. La mouka populaire, oye. Bon, en tant que vraiment, on a regretté pour le comportement, il y a un gouvernement où les autres travaillaient en place. Dans l'époque, tout le monde a dit et pas Kabili politique Kanambe. Et ça y est, ici, on a quand même. Loi, on a parlé du peuple. Et ça y est, pour le peuple. Le peuple est capable, tant que moni mboka et offensé, est capable à réclamer la loi. Parler du peuple, on est pour Nabiso. Mboso la loi, on a modifié, on a appliqué la loi Moussous. Ezali ba loi pour l'intérêt ya bango moko, eza pour l'intérêt ya peuple congolais te. Eza pour l'intérêt ya bango. Biso ba congolais lelo tozomona passe tozo souffrir tozo nyokama passe leki. Mboso abanda politique kala ngaku na botemi na nte. Na ba histoire classe
toyoka histoire ya mboso ti lelo akomi mokolo boye nakokisi mpe na bana est-ce que loko nini mboso loi nini mboso oyo asala po epesa intérêt ya mboka banda mboso abanda politique dans l'époque ya Mobutu loi nini oyo asala po epesa bénéfice ya kati ya peuple tolobi boye eloko elekaki lobi tosepeli nango te ata moke nga deja si nalobi eloko wana oyo eza 2023 tozokende c'est-à-dire il faut préparer stade de martyr po batiaka peuple po parce que prison ya makala eza moke lobi bapolicier do nazo regrette FRDC aza capable ya kobeta peuple masasi te ntango na beni kuna bato bazokufa ebele na beni bato bazokufa mboso yo ozobenga bafardc te bakende kuna bakesilisa bitumba te mpo na nini kuna bazokende te comment FARDC aye liboso peuple na palais du peuple monde ezotala image abando beta masasi bato mosusu bakufi bamosusu bazoki bake batumi na chaise na biso dernièrement président Martin Fayulu ba marche biso tosala na lamuka eza ba marche pacifique eza ko corriger ba bêtise o bato IDPS babanda osala biso tosala marche to panzaka te to tumbaka ba pinete do to lakisaka marche intelligent mais lelo na minute oyo bango bazoya bapemi baketi na kati ya lupangu na biso eza violation balongwe na balabala bakoti tina kati ya lupangu babeti bato masasi na kati ya lupangu baviole babasi. Est-ce que vraiment wana pene ezali basoda congolais ou bien baza barwandais tangu bakei wana basali bamakambo wana est-ce que biso tokozala bazoba tofandelaka bango totalaka bango yango tolobi cette fois-ci biso mpe tokobanda ozongisa eloko basali wana tokobanda ozongela yango epi mardi tokozala kuna mais comportement ya FARDC tosepe nango te po parce que bapolisier baye bamaîtriser bakoki te manduki ebeti te na la police kaka baFARDC nde baye kobeta bato masasi oyo biso tozoluka bakebeta na beni baya kobeta awo na capitale comportement ya mese mboso médiocre tosepe nango te lobi tozali na pali pepe mpona kotelemela makambo ya mboso balwa na ye oyo aya kokotisa na pali pepe biso pepe congolais tosepelaki te mais tomoni na nsima mboso kaka ye wana tindi bapolicien batake peuple congolais oyo baza kodefendre badroit na bango na kati ya Congo yango toya kosenga mboso place ozali balwa na yo oza kona kati ya Congo yebaka justice eza kozela yo pe otindi baFARDC bakota na siège na biso ya SD national biso tosepeli te boye koviole na bamama esa yo mboso bamama babimisa yo to bapapa yango toya kosenga na mboso fo bakanga yo na violation osali okoti biso FARDC abeti bamasasi asasi bamama FARDC esa na kati ya Beni na este ba policier oyo ya rwandaise ese ekoki kosasine basasine wana te basasine oyo kaka na kati ya Congo awa na capitale osimba bayimboka pepe congolais oyo ya yo batielaka motema yo FARDC na kati ya Congo mais ondimi obeta masasi bambazoka bakota hôpital yango wana président so Martin Fayulu ayaki asepeli te na makambo FARDC asali justice ya mboka faut olandela mais c'est Tshilombo alobaki état de droit ngo la kati ya Congo tozo koyeba te état de droit comme na ba policier na ba PEMI na ba FARDC na ba taba service ba ANR ba menacer peuple congolais biso peuple congolais to ko sepela te loi ya mboso tolobi mardi biso peuple congolais to kozala na pali peuple to telemela su ba loi na bango soki ba roboma peuple congolais ba boma peuple congolais mobimba maloba nange zaboyi mutu lokola mboso banda Mobutu asale biso ni libanga mote o bakinois ibé na mboka na uta o to vivre nango akoma bon biso ba congolais bikoye mutu moko na pays du peuple ndako wana eza ya peuple congolais neti ngai na yo na ye na wana eza ya mutu nyoso na olo ba yete na zange sika olala na ke na pays du peuple na lala po ya ndako o ya pays du peuple ya Congo metala makambo mboso asali azolia na bana na ya vivre na bana ilikuwa pochine aza posa peuple congolais te pona ni to sali ni pomboka etonga masobiso to wate eske mboka etonga so asa bolam na mboko te to kumise mkongo mabe ya sala biso peuple congolais to temelai to betele maboko po ya zanani
oyo asala na kati ya mboko mais mboso napesi merci na nzambe abakela na nyonso osala biso peuple congolais